Ozo palpiter, ko palpiter te, afande na Heritier Ongina bazali Congo France à suivre. Mami Lela azali grande sœur na ngai et akozala mpe ta mosusu na baleki mpe neti ngai, donc eloko na ngai naloba, Mami Lela kata karibu na Kinshasa et puis nazokende Kinshasa. Selezino, bamosusu babenge bepuli, bamosusu babenge oyo Selezino alobaka trop. Non, alobaka nde vérité. Ami mingi Congo France, hey, site mosusu te, Congo France, Juif noir akangi Paris, bongo Héritier Lungina bokokoka. Juif noir afande, bajournaliste ya poto bomoni botikali, bomoni botikali, bomoni Congo France elebi no zoloba bien. Merci à très cher fidèle internet inscrit W Congo France na bosani te Junior Bookson Bukasa le manager. Ouais, voilà, lelo impact ya kosakana te. Talaka Monsieur Borel, ye moto asimbi disque, aza deya motu deja banda bamasolo bazosomba disque, boya bope disque, eza pa Diego Musique Black te. Congo France mpe ekitaki droit de réponse, bokomona ye moko mpa kosexprime, bokomona mpe producteur nde moko mpe aza awawa. Ozopalpite, kopalpite te, afande na Héritier Ongina bazali Congo France à suivre. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. L'album de mec du Cissé Gino. Donc nde toza awa boye, towana producteur na ye Monsieur Borel. Eh, donc Monsieur Borel moto asimbi masolo. Donc yango na posé moi quelques questions ndenge ezalaka kaka. Bonsoir papa. Bonsoir. Bonne santé? La santé, très bien. Lelo ezalaki sorti ya mwana oyo oboti, ndenge balobaka na ndenge ya mangala, et puis impression ezali? En tout cas, on a plaisir moko comprendre te. Donc le public va accueillir droit de réponse, le public va accueillir Celezino. Donc ça promet. Est-ce que parce que oyebaki na yo déjà que non, oyebaki na yo déjà que non, makambo ekende boye, mpo d'autre part na ndenge asele Gino, bato mingi bakanisaki no esimba te, tomoni bayambi mpenza album, baconfirme album. Est ce que ozalaki déjà sûr ke ekende boye to osalaki yango kaka ndenge wana kaka? Déjà, nayebaki Celezino, c'est un grand chanteur et puis c'est un homme du peuple. Donc aa déjà na public na ye. Donc eza kosenga kaka batiela ye tous les atouts nécessaires mpona à s'exprimer et puis public asepela. Donc il est bon, nayebaki. Na oluka yo, na promettre yo na oluka yo, moye nabeta masolo ebele lelo eza te, parce que lelo wana plaisir, mwana abotami, mais na oluka yo, yo ave na nga kati. Monsieur Borel kosi kosimanto, moto aboyo aza te. Juif noir aluka yo, tokobeta masolo. En tout cas, coup de chapeau. Tomoni nde bayembi album mwa mwa bamwa suka kaka esala bien, parce que bacongo France etala yo, Kinshasa, États-Unis, Asie, partout, bana Angola, bana Rio de Janeiro, Paris, partout baotala yo. Eloko nozoyesa bango mpona album oyo, bazwa temps, donc expliquer bango kaka bo eloko mo boyesala bango bien. Donc eya likambo ya kozwa temps te, boyoka kaka album. Donc po eza na frappe, donc eza, c'est bon. Mais juste eloko na koloba kaka ke soki mpena na memi projet na baniveau oyo, c'est grâce à ma femme. Donc ye mpena moto ayebisaki ngai ke Okombo ya femme eza te? Fisol, Fisol code, Fisol, Fisol. Fisol, mama mokonzi na oya na palais. Père, nasepeli, toza vraiment ensemble. Nayebi ke mwana abotami kitoko. Marlène Kasanda, yaka, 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 yaka. Leader, leader, leader naturel aza. Ah, yaka, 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 zwa nano Marlène Kasanda, zwa ye mobimba mpo azwa je. Kitoko bwanwa banda ya poto atya tioko te lokisa congolaise. Bonsoir Marlène. Bonsoir, bonsoir Juif noir afande, mobali kitoko, mandefu ebele, bambongo mpe ebele. Balobi lelo ezalaki sorti ya droit de réponse, balobi ke yo obandaki masolo banda baalbum wana ebanda, yo obandaki masolo, impression ezali? Oyebi ke afande Juif noir, naopesa merci d'abord na Fiston Teboul à la clé magique, parce que ça dit prêtre mikolo eza Fiston Teboul à la clé magique. Tomesanaka na kombo wana, Fiston Teboul à la clé magique. Mais tokosali pete les boss Finda Fernando Abreu. Alors omoni masolo oyo aselezino tobanda yango depuis 2011, je me souviens à l'époque nayaka poto mwa sikaro, nazalaka donc mwa bledard à l'époque, hein? Début 2011. Naza na plaisir à trop lelo zemi wana ebotami, eboti mbuma. Tala ebele staff eza awa fande. Toza na bavile pambani, toza na badidie nzongo, toza na banikes bayaka, toza na ba begi fumu. En tout cas baye kaka mpona kosepela pour la sortie à album ya Celezino, qui est un très bel album qui est apprécié par tout le monde. En tout cas, moi je lui jette que de fleurs et je l'encourage. En tout cas, j'espère que album oyo boyoka yango liboso. Toyebi ke Celezino tozwaka ye mingimingi moins poli, moins afingaka bato, mais Celezino alobi a changé, a changé comportement, azalaka impoli te, a changé comportement. Donc afande bandeko ya Congo France, toyoka Celezino na album oyo asekwisi King Kester Emene ya Fiston Tebula la clé magique. Celezino asekwisi King Kester Emene ya nga, naza vraiment ému na likambo wana. Toyoki voix ya King, aza le premier musicien oyo après mort ya King Kester Emene, toyoki su voix ya King Kester Emene ya vieux King atika album na ye This Is Me, bayuma bakobimisa yango ti. Alors Celezino, heureusement Celezino, heureusement Celezino, heureusement Celezino. Ye moko yeyo Marlene Kasanda atangi ye trop. Vieux King Kester atika This Is Me, bayuma bakobimisa yango te. Heureusement, heureusement Celezino ye déjà asazwaki bénédiction ya King Kester Emeneya, aza moto ya liboso ayokisi biso voix ya King Kester Emeneya. Celezino. Celezino, lelo ezalaki album na yo, yaka nanu papa, tozwa yango nanu mwa quand même, parce que yo nde oza makolo masolo. Donc lelo tomoni eza sorti ya droit de réponse. Yo oyebi nde tobanda na yo nde natuna baquestion par rapport ya album wana, bobisa nga fan de zwa ta na yo na kokokisa posa na yo. Lelo esali nga plaisir, namoni mwana botami, impression no esali. Lelo te, ebanda bana baconférence de presse, nazofélicité mpe baalbum tu bamasa babimisi. Namoni bapeti nanga badéplique babimisi na bato comprendre, mais na félicité mpe bango parce que basali mpe mosala. Mais nga mpe yanga bazwa temps ya koyoka yango, comprendre. Donc toyaka motema mabe te, tolingana, eyala mpe nga alambi biloko na ngai pendant so 3 ans, comprendre. On reconnaît un vrai artiste, un vrai chanteur par sa création et par son œuvre, comprendre. Donc yango wana bomoni nasali bino na nalobaka proverbe moko: bosilisa fufu na supu te. Oyebisanga yango, bosilisa fufu na supu te. Celezino, ayebisanga yango na émission. Mais Celezino, oyebi ke eloko ekamwisi bato, bato babelaki no Celezino osala eloko te par rapport ndenge ose comportaki, mais lelo bacomprendre te plein ya craquer awa na kati nini. Yebisanga, osimbi kisi? Non, eza kisi te, na artiste du peuple. Omoni peuple oyo ya biso aza naïf te, peuple na biso aza observateur. Tous les Congolais sont des observateurs. Bana comprendre ke motu alobaka makambo ya solo, mais façon na nga ta mosu na na olobela wana bakanda mingi, bana osepela nango te. En tout cas boexcuse, baexcuse ngai, mais bon. Mpona mpona mpona, pardon na kati te, mpona mami Ilela, mpo tosalaki clip, tosalaki émission, mwa message epona esala bien. Mami Lela azali grande sœur na ngai, akozala mpe ta mosusu na baleki mpe neti ngai. Donc eloko na ngai naloba, mami Lela c'est ma sœur, qu'elle m'excuse de tous ces actes que j'ai commis envers elle. Donc c'est pas c'était pas du tout bien, mais c'était la colère. Et quand on parle, les linges sales se lavent en famille. Donc aza mama na ngai, otikala mama na ngai. Oyo kuna nazoloba bango na télévision, nazoloba bango ya moke, mais nakoloba bango mpena ya propre. Kati ya Karibu na Kinshasa. Nakoloba bango na kati ya Karibu na Kinshasa. Et puis nazokende Kinshasa wana baya, nazokende, ozo comprendre, nazokende na remercier bacombattant tu nde basoutenir ngai. Et puis je resterai toujours tel que je suis, hein. Tel que je suis là, je suis combattant, patriote, artiste engagé. Donc biso tu bacongolais batika hypocrisie. Ngai nalaka na hypocrisie te, nalobaka ke nalingi mboka na ngai eza occupé, mais balongola, comprendre. Donc ngai nayembi. Maintenant so totali bien, nakolobelaka makambo ya droit de réponse. Botala no Celezino d'hier te, botala Celezino d'aujourd'hui na miso ya vieux nanga Blaise Fumu, nakatiaka kocontinue. Blaise Mfumu, bonsoir. Bonsoir. Ah oui, olusa eloko nini akobakisa? Bon, naya mingi koloba te. Bino moko boyebi bana kini Celezino banda ba Wenge Musica El Paris toujours top. Yoyebi ka Miti Voice. Nalobi boye eza nango na danger ya koloba te ko boye boye bozo Celezino bamosusu babenga ye bempoli bamosusu babenga ye oyo Celezino alobaka trop non alobaka nde verité wana biso africain so moto alobi verité obengi ye impoli so moto alobi verité obengi impoli mais yeba yango ke Celezino aza patriote alobaka verité etake mwana mboka omoni nga naza combattant te nazali patriote. Oza patriote, voilà, très cher fidèle internet, hein. Nde nayebisa bino ke no lelo ezalaki sorti ya droit de réponse ya Celezino wana. Nazomona mbala moko bana Lyon, bana Lyon bolobi singa bobi kino afande tokokufa mpo na yo juif noir. Bana Lyon, naobeta na bino parce que mikolo nazwango mpenza na espèce. Donc nabosani te grosse affaire, la lumière de Lyon ya yo yango wana. Pourquoi pas na kabesa so olingi osala ozwa fiche de paie, nayebisa bino ke chaque fois bokende pa kabesa. Sala manda le bogar namonaki g nabosani te ke noloma multimétier gaz na gaz, un prince à Lyon. Donc mobali ya Solange sous-sol. Ah, bana Lyon, bana Lyon. Pepe Mosepe Namber, oh. Pepe Mosepe, ça dit ba prêtre ya Lyon et pas d'abord kati ba prêtre quoi. Pepe Mosepe Namber. Bana Lyon bwana ba vitesse botindela mpenza juif noir en espèce. Nasepeli, toza toujours ensemble. Yo oyebi héritier Lungina, nabosani te ya Thierry Lobe, pourquoi pas mon frère ndenge eza wana. Donc toza toujours ensemble. Donc donc botalaka mingimingi Congo France. Hey, site mosusu te, Congo France. Juif noir akangi Paris, bongo héritier Lungina bokokoka Fiston Teboula na Crème Music confirmé. Tokos. Chers fidèles internet sur 3W Congo France. Merci à tout le monde. Nabi que vous êtes belé bozolanda biso sur 3W Congo France. Merci à toi Didi Pumba. Merci à toi Mi José la reine de Lyon. Pourquoi pas à Ya Thierry Lobe. Nabosani te que non massa tout na kati Lyon. Ba grosse affaire, la lumière de Lyon. Nabosani te Serbiche yo balobi ke no bloc cadenas. Nabosani mpe te kabesa, boluka kabesa mpo bozwa bafiche de paye. Merci à tout le monde. Lelo nde toza boto na Château Rouge et pas Diego Musique. Donc sorti album ya mec d'ici, c'est les dino impact ya kosakana te, ezotekama na ndenge ya moke te. Donc towana baplay baoloba ndenge ezalaka kaka tocomprendre te. Donc c'est les dino azoteka disque, c'est les dino azoteka disque. Bon, play aza wana. Bonsoir papa. Bonsoir. Hein? Bonne santé. Santé malamu. Ouais, c'est présenté non défense Congo France. Alors, je me présente d'abord, je m'appelle Papi Dovel, le roi des Wessons de Paris, gaz de France. Donc, eza ngai Papi Dovel quoi. Donc, en tout cas, natikeli yo mpona baquestion yo. Oui, voilà, lelo toza na sorti album ya Celezino. Tomoni ke non bana Paris boyambi yango très bien et puis tozomona ezotekama plein, eza ya kosakana te. Mais yo tomoni oye mpona impression eza nini? Oyebisa biso nanu nini esali ke non oyo osomba disque et puis pesa nanu impression na yo, explique nanu. En tout cas, première chose d'abord, naloba Celezino aza, aza mutu na nga. Ah, aza mutu na nga quoi. Donc deuxième chose d'abord, eza kutu mpona mutu kaka te, mutu na nga, mais abeti musique bien, abeti musique vrai. Avant kutu napaye yango, nayoki yango déjà na salon, bamasa mo bapeyaki yango, nga nazali na salon, namoni vraiment ke non abeti musique kitoko. Yango nde moto etindi nga ntina kota epa Diego napaye yango quoi. Merci à trop. Donc tosepeli. Donc voilà, très cher fidèle internet, donc tozo continuer toujours bomona baplay. Donc lelo eza sorti album ya Celezino. Donc Celezino mec d'ici. Donc tobosani te. Donc bana mikobos bofashaki, bolobi ke non, ah, afande osola te te na osola. Bana mikobos ye Vero Mangoy umela umela Yuyu Clinton yo moto okangi Château Rouge. Nabosani mpe te ke non ndenge ezalaka. Oui frère, olobi nini? Nalobi il faut mpe nayebisa bamasa na ngai ebele oyo tozala na bango na Panama wa mpo bayoka mpe plan oyo tonaotanga neti Patrick Meka ombre jaune, masa na ngai, il faut paye yango mpo eza vrai. Natangi Nikesi bayaka, bopaye yango mpo eza vrai. Fils Dungu, Trésor Ngando, bino tout, Martins Masinda, bino tout bopaye plan oyo mpo eza vrai. Le roi de Weson nde moto aloba. Merci. Bopaye disque, disque ezo vraiment kobetama. Ngai mo mpenza nalandi yango, namoni ke non, c'est bon. Donc voilà quoi, nabosani te. Do tozali tokozwa baplay, bokozwa baplay, bomona ndenge disque ezotekama. Donc voilà quoi. Donc disque ezotekama, impact akosakana te. Talaka Mese Borel, ye moto aproduire disque. Yo oboya yango. Ah, moi c'est Gif Noir. Oza na palpite, kopalpite te, doucement mon frère. Donc voilà quoi. Borel asali mosala vraiment kitoko. Voilà. Continue boye, Borel. Merci, merci à trop. Donc Héritier Oumina, to continue toujours. Malolo yaka, Malolo Loris la congolaise. Loris la congolaise yaka. Na obenga yo. Yo toyebi yo ke non, oza mutu ya masolo. Bonsoir Malolo. Bonsoir Juif Noir, afande, bajournaliste ya poto. Bomoni botikali, bomoni botikali, bomoni Congo France elebi no zoloba bien. Expliquez bango, Juif Noir. Juif Noir, journaliste oyo aye apesano Malolo 100 €. Après sikoyo mosala ebandi. Malolo, lelo toza nanu na sortie ya disque ya Sele Gino. Donc toomona impact, baplay bazosomba. Donc ndenge bayambi, oyambi yango nao ndenge nini? Ben écoute, c'est le Zinuncha multi voice. C'est un bon chanteur. À mon avis, mutu na mutu, aza na opinion na ye. Tolongola makambo ya politique. Moi, je nga saka na nga politique te. Déjà, c'est un bon chanteur. Ça fait 18 ans na poto. Donc Château Rouge mutu esalaka ba musicien. L'air ba wera so bandima ba JB Mpiana. Yo nani yo? Elo te. Omoni Selozino aleki yo. Yo musicien wana okosaka multi voix. Multi voix nde Selozino. Ngam nalobi yango, je confirme. Malolo, na ozwa lisusu. Merci à très cher fidèle internet sur W Congo France. Na bosani te Junior Bookson Bukasa, les managers. Ouais, voilà, lelo impact akosakana te. Talaka Mese Borel, ye moto asimbi disque. Aza deya motu déjà banda bamasolo, bazosomba disque. Boya bope disque, eza pa Diego Musique Black te. Congo France mpe ekitaki. Gif Noir aza wana, bopalpite te, impact akosakana te. Check check, bokozwa baplay. Tozo continuer à suivre. Conseil nini okoki kopesa ye en tant que artiste? Conseil nini okoki kopesa ye? Non, mais conseil nakokopesa neti Selezino, mpo lelo na minute oyo, mpo Selezino déjà la star, mais na minute oyo lokola na ndule oyo ye asali, en tout cas conseil nakopesa ye, améliorer lisusu musique oyo abeti mbala ya nsima. Baalbum oyo tokosomba eleka lisusu asombi oyo asali ya mbala oyo. Donc en tout cas conseil nakopesa Selezino yango wana. Mais ye aza frère na ngai na kuzu na masolo mosusu na kosola nde na se olie nasola ngo, nabeta ngo neti na émission. Merci père, bokobetani masolo. Voilà, très cher fidèle internet sur W Congo France. Nayebisaki bino kino ya awa ezalaka ya boye ezalaka te. Oyo eza Congo France. Moi c'est Gif Noir. Merci. Donc ouais, ozwi yango. Ouais, voilà. Voilà, bozomona. Bozomona nde makambo ekende. Donc droit de réponse etekami. Donc Héritier Lumina, zwa eloko yango. Ah. Voilà. Voilà, très cher fidèle internet, nayebisa bino ke non, ndenge eza awa, toa na kati ya Château Rouge, droit de réponse, l'album de mec d'ici ebimaki lelo, impact akosakana te. Basombi, donc bazoteka. Tozocontinue, bokomona kaka ndenge baezalaka, kaka ndenge baplay baosolola. Tokozwa mpe ye moko mec d'ici akoloba. Donc voilà quoi, restez toujours branchés sur 3W Congo France. Merci à toi Didi Dipumba, merci à toi Junior Bookstone Boukassa, les managers. Pourquoi pas Ami José, la reine des lions, la lumière des lions, la lumière des lions, grosse affaire, na sanité. Salamanda les bogards, au Sololaki, na Sepeli. Donc merci à trop, donc naza toujours ensemble. Ouais, donc ba, ba play baza, donc bonsoir bango, bonsoir moi d'ailleurs, moi d'ailleurs non, oyo ba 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 oyo babimaka te. Donc so omoni babimi boye, donc c'est makambo ya mystique. Bonsoir papa. Ouais, bonsoir. C'est présenté là. Ouais, o Aris Mabeka, yoyebi kaka Lumière Ngembo. Yoyebi kaka toye awa mpona ndeko na biso Sele Jino. Yoyebi kaka album ebimi, nayebi ke endombe eza awa. Donc dégâts na Château Rouge, donc dégâts, incendie. Donc bato tout bazobendaka disque ya Sele Jino. En tout cas vraiment plaisir à trop. Yoyebi biso tout toya koto toyebenda disque. Yoyebi kaka kuna ya mwa plein, tozela mwa bato babima wana banini po biso mpe tope CD na biso to appuyer kaka œuvre ya mwana mai quoi. Yoyebi ezalaka bongo, ekendaka bongo. Tala kaka, yoyebi Sele Jino kutu ya kolobela kutu ya te. Bino moko boyebi baalbum ebele bima na Kine, boyoka mpe boyebi ya kodiscuter kutu ya te. Napesi kaka tous les bana Ngembo mbote. Oyo Aris Mabeka bani, yoyebi. Aris Mabeka, nasepela trop. Donc tozo continuer toujours, bozomona donc bamibali lourd babimi. Bonsoir papa. Ouais, bonsoir famille. Se présenter, moi c'est Juif Noir. Ouais, moi c'est Maître Katakata Macedo au Congo Ebi. Donc euh, en tout cas naza koleka namoni plein na kasi soki eloko moko eyindi bagarre okwala nakomi nzoka nde disque ebimi. En tout cas mwana ma oyo nga nayoki lelo ezongisi nga lisusu makambo oyo nabosana na vie antuka mwana mai nzambe apambola yo nzambe atya liboko lisusu toyebake no ndenge diske oyo ebimi boye ekobima ata mosusu mpe na hit parade mpe premier bawana baobimisa soki soki nini yango ekotaki te wana pamba antuka mwana mai courage ebele courage ebele nasepeli ya trop en tout cas Bino botala kaka nde eza ya koyina awa na Chateau Rouge. Eza ya koyinda ya danger donc likolo eyindi nde balobaka mbula ebeta. Mais oyo eza mbula sikoyo ya ba CD ezotekama. Mbongo ebele donc euh, moyen kutu ya koloba eza te. En tout cas maître Katakata apesi mbote na ba famille na nga tout, ba masala nga tout, maman na nga Marie Thérèse, vieux na nga Jérôme Babia mokonzi ya Dijon, Nzambe ya Dijon. Merci ok bye. Merci toi cher fidèle internet, merci frère. Nayebi que tu continuer toujours. Nayebi bino que non Congo France ekitaki sur le terrain à ton kati ya Château Rouge. Héritier Lumina balobi ke non yo moto okangi masolo ah, l'héritier Lungina yo moto okangi masolo nabosani te Guy Masaki pourquoi pas Chalik Makanda nabosani te ya Thierry Lobe mon ami aussi Pichu Kailey balobi ke non bana Angola bozo fâché bana bana Rio de Janeiro bozo fâché bo fâché te afin de chiffre noir aza pona bino donc voilà quoi tozo continuer lelo eza sorti album ya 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 ya, ya mec d'ici droit de réponse bokomona ye moko pa ko s'exprimer Bomona pe producteur ne moko pe aza awawa ozo palpite ko palpite te afande na héritier ongina bazali Congo France à suivre. Là tozo continuer toujours quand na bino que non impact ya kosakana te awa na Château Rouge et pas Diego Miziki ezalaki sorti ya droit de réponse album ya Sele Dino mec d'ici donc yango ba play bazo continuer kaka koloba parce que basombi bazo somba Et puis bazo continuer kosomba. Bonsoir papa. Ouais, bonsoir. Naomi présenter Mizuma Kwayala. Ngai penza fanatique ya Celezino quoi. Donc tant na na outi palais na yoki côté na, na Château Rouge Celezino droit de réponse epesi neti ebima yango toye mpo totya Celezino poa na minute oyo ye nde mpenza artiste oyo akangi Paris akangi France akangi Europe Celezino c'est un artiste oyo bato tout ya Paris bazo compter bazo tia motema quoi parce que a chantera bien aza na ba belles paroles aza na ba belles mélodies donc album wana topesi yango chance toyebi ke esala makambo ya bien comme conseil par rapport yo oyebi ndenge ya moko boye Celezino se comportaki dernièrement mais lelo toomoni mpenza ke non a changé est ce que okopesa conseil a continuer toujours ndenge a changer wana continuer donc euh, a changer tout azonga na ndenge mabe ouais conseil ndenge olobi conseil ba Celezino aza déjà grand garçon ayebi aza aza artiste artiste musicien azali moto aedikaka masse donc omona Celezino aza moto aedikaka masse apesaka bato conseil conseil oyo ngai nakopesa ye mpe mpo ye mpe apesaka biso conseil na banzembo conseil oyo ngai mpe nakopesa ye Celezino atambola tout droit discipline ezala mpo mosala ya miziki eza mosala ya discipline kolalaka avant korespecte régime alimentaire korespecte euh, kobatela corde vocale quoi conseil ngai nakopesa Celezino yango wana mpo nayebi ke yango nde eza vie na ye ekopesa ye yango nde moto ekobokola ye na bana na ye ekopesa ye babiloko na ye oyo alingaka mpo Celezino asalaka mosala mosusu te à part musique Celezino aza na mosala mosusu oyo ngai nayebi te nayebi te soki asalaka mosala mosusu mais musique musique lokola olingi musique Celezino nga conseil naopesa yo etake motu na yo conseil oyo nakopesa yo musique eza discipline na bolingo discipline na bolingo na volonté soki oza na discipline oza na bolingo oza na volonté okende plus loin osukisi lisitwale ya babourgeois bese borele kusi kosmalto oza chapitre ya suka ya bibilia oyo babengi koma apokalipse Ozali modele ya ba prode nyonso tu na planète. Ali na yo toujours à la page, toujours à la page. Bore koso na yo eza volonté ya Nzambe. Oyebi motema na yo kosi kosmata. Motema lwa boboto ya kosalisa bato kolembe te. Oza motindami, oza personne, oza apôtre de la paix. Bang, bang, bang. Komitungisaka te mpo na nga, oza tope abordable, très cool. Façon na yo ya kaka kaka ba bourgeois, ozali tope. Bon, bon, applaudissez quand même pour eux. Merci. Je passe de ce côté. Mec d'ici. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com.